Mbote peuple africain bisika nyonso oyo bino bozo kolanda biso toye lisusu liboso na bino kaka na lolenge ete boyebeli biso émission na biso ezali Moyindo asosola Moyindo alamuka parce que na eleko oyo tozali na makambo oyo tokomi komona na mokili pe na makambo oyo tokomi koyoka ezoko sala ete bayindo tokende mingi na réflexion tokende mingi kotala na ba réalité toza na kati na balosambo kasi balosambo wana ezoko memela biso nini na balosambo wana tango tozoko kende bazoko pesa biso ba promesse mais kasi ba promesse yango euta banda kala promesse yango ezalaka kaka. Alors, yango mutu ezoko sala kabiso, to ekomi ko sala biso mutu pasi, to bandi ko sala biso mutu zunguluke, pona kokenda koluka, bandeko oyo, bazali kolobela, oyo ezali loposo Moyindo. Nakanisi ndenge ekran na biso ezali deja polele, nakoloba polele, bozoko mona deja nanani oyo tozali na bango na moko na lelo boyebi bango toko pesa bango mbote pe bako se présenter na ba oyo tamuso bakomona bango lisusu mbala na bango ya yambo kasi masolo na biso koyaka liboso ya bandako na bino toyaka te pona toya kosekisa bino toyaka te pona toya kokumisa bino toyaka te pona toya koflate bino me toyaka pona toya koluka boyeba mokili oyo esalama ndenge nini pe ezali kotambwisama ndenge nini na yango tokokende na lombango na kopesa na ndeko na biso mbote ndeko mopanzisa ngo longola bandeko balandi banso baye bazwi ngonga tupe libaku ya kolanda biso la ngonga oyo solo ezanga wa bino ndeko kila nkelo oyo toza bongo kati na bisanga ya Vutuka tope na kati ya religion Vutuka benga libongo Vuvamu na mulai nango bibongo Vutuka panapambo vidila pe pona ni tezonga na esika oyo bungela na Kikongo na Lingala omoni logo ya Kikongo ba terme Kikongo to utiliser ngo trop yango tango mususu procédé biso kasi mingi toza na kati ya religion Vutuka oyo eza bongo religion ya biso batondo mingi matondo mingi ndenge bouti koloba na sikoyo ke Kikongo eyaka mingi eloko nini oyo ezoko sala bino ete Kikongo eyelaka bino mingi na kati na religion na bino bapesi bino ndingisa ya kozala tango nyonso na kati na Kikongo to lolenge ni matondo mingi ndeko mopandisa ngo ya soki Kikongo elaka biso mingi parce que omoni peuple nyonso ala tango nyonso na nkota to langue moko oyo ya accompagner ka religion to pe message o bazu epai ya tata mokeli to mokeli na biso kasi biso siko tant tozui message à travers neso nyanzila mingi to la plupart ya maetozui et ye mingi na Kikongo pourquoi ko Kikongo ne to expliquer ki na jelikaki Kikongo eza kota oyo lobamaki na ebandeli tango tata mokeli akelaki bakoko na biso baindo mibale babenga mikoko nzala mpanda pe kokiteleki na mokasi ba babaki lukongo nzoka lukongo lelo soto balisa ngona bankote zolo ba matozo mona ezokende de père na Kikongo sko lokola balosambo mingi ezala Kikongo banzembo mingi ezala Kikongo même Vutuka bana pambo vidila ezo sonné na Kikongo omo etango mususu Kikongo ya kaka mingi tango nyonso et surtout que soto tali na biso batu mwitu to mona biso na Congo Kinshasa ke na Congo en foi
na Congo, Angola, toke na Cameroun, toke na Sénégal, partout na Zambie, Tanzanie, donc toke na Afrique mobimba to mona ba langue maternelle na biso nyonso soki ezolobama Kikongo ezalaka na kati. Donc soki Sénégal azoloba ba langue maternelle na ye oyoka Kikongo ezalaka kati. Soki Tanzania azoloba ata Swahili oyoka mwandamo ya Kikongo ezalaka kati. Soki pa na biso kutu na Kinshasa, toke na Foi, toke na Angola, toke na Cameroun, n'en parlons même pas. Toke na Centrafrique yango. Surtout qu'en Afrique centrale, donc yango. So en Afrique de l'Ouest, Afrique du Sud, Afrique de l'Est, yango na yango. Bolembi simingi na bisika oyo eza penza sujet ya masolo na biso te mekasi lolenge ya ko se présenter na bino liboso ya batu. To surtout mekana moi côté les ma place wana. Lelo tozana problème oya ba comment on appelle ça? Babiloko ya vocabulaire oya balangue en fait. Comment on appelle ça? Oya tribalisme voilà. Oya tribalisme na kati ya Afrique. Mais sikoyo to na kati ya mboka na biso Congo. Tozomona ki tribalisme ezokota makasi. Mais sikoyo est-ce que na kati ya batu oyo bazoloba balangue nyonso est-ce que baza pe conscient ya koyeba ke Kikongo eza na balangue na bango? Bon en fait, et là il faut comprendre ce qui tobi vutu ka bana pa movili la tozonga na siko bungela po tozo tobunga. Lokola tobunga yango ba yeko zonga sepso siko na nzela. Nzoka ebele ba yebite. Kasi ba se rendre compte pété tant balobaka ke tant balobaka ba langue maternelle na bango. Ba se rendre compte que Kikongo pesa la na kati parce que mutu eza moi kasi so babizonga na siko bungela seke soki mutu abungi po a se rendre compte que na bunga fa sosola ke na za ko bunga soka sosolité awe bateke na za ko bunga wana dibiso to bakazoka na siko bungela bande ko bayindo musu amona biso ko biso ne mutu eza ko ba biso to bungela wa pe to bungela nini donc biso ko par rapport à message to dit de to comprendre que to bunga yango moni to yesu ko na message ko ezo sangu sabande ko lanzela donc ezaka lokola biso na to mukilo to bota ma jour ma ode mutu na mutazana air na ye jour na ye puis semaine oya bota maka matondo mingi ndeko kasi tomoni bino ozalaki na guitare moko na émission oyo eleki lelo boye ko simbisa biso susu guitare oyo bozaka toujours na kati ya pensée ya émission oyo elekaki na ndenge bo expliquaki bolingi susu bo batisa lisusu explication par rapport ya guitare to ndenge ni pamba te tolobelaki likembe tolobelaki eloko oyo babetaka boye soki pe ndenge nini soki kombo nango toyebi te nayebi te soki lelo bo batisa lisusu makambo soki etali susu guitare pamba te biso tolobaki na bino peno bakoko na biso basala eloko te bino bolobi oyo nyonso ewuti epai ya bayindo oyo ekamwisaki biso makasi oyo eza accompagnement ngeta kasi accompagnement awuti na kati ya likembe oyo eza solo solo mpe awuti kaka na kati ya likembe sikoyo guitare basse nde totiki na ndako ntango mosusu tolai na guitare basse awa tonga tolakisa susu mpo na basse na solo na accompagnement nyonso euti kaka na koko moko likembe yango moi sikoyo ntango mosusu tobimisi oyo mingi tozalaka nango accompagnement epuis na basse na solo nzoka nde sikoyo basse mpe akotaka mpo avandisa mpenza atya lourdeur na miziki mpo esala mpena malamu pamba te miziki eza inspiration moko euti pai na tata mokili yango tokomona ntango mosusu na baepoke deja bapharaon kenatu batutumosi batutankamo bandoza akovanda na cour royale to pe na luyalu na ye nyonso tokomona balanga nzembo bazobeta mandanda mpona kosepelisa mokonzi pe na kopesa esengo na baye oyo mokonzi abande bongo kokamba donc miziki ewuti mosika mpo epesaka bon humeur en fait nde tokoloba kimia esengo epuis bato basangani bazolia bazomela miziki eza koakompagne bango antuka esalaka malamu yango moni oyo nyonso ezala basolo ezala baaccompagnement bauti bango nyonso kaka na likembe
matondo mingi nyonso wana ezalaki ekoteli na biso ya masolo na biso pamba te tozokomona kaka makambo ezokoya parce que epai na ndeko ntango toyaka epai na bango koloba na bango kaka ebungisaka biso en fait na émission oyo toye kosala en fait donc ememaka biso totuna bango bamituna kaka na ekoteli na bango kaka po donc bazalaka na makambo mwa lolenge moko boye en fait. Alors yango moto esalaka biso na ekoteli na bango to na ko se présenter na bango na elobeli na bango kaka esalaka kaka même rythme na bango ya elobeli esenga biso to poser bango kaka mituna par rapport kaka ya elobeli na bango kasi yango te ezalaki o ezali sikisiki ya maloba na biso te ya masolo na biso ezalaki mingi to yaki kotala bino tutaki kotala mikolo eleki ndeko moko boye bazoko benga Masambukidi, je crois Masambukidi, le comme na ye Samuel Masambukidi. Bon, ba émission na ye natala ngo trop en fait. Natala ka ba émission na ye trop. Mais émission moko ayaki kolekisa, moi mikolo euti koleka. Alobi que Jésus aza moyindo. Milen bolimbis. Bon, déontologie na bino lobaka ke batuna na bino ba mituna te. Bon, kolandela biso ko masolo toza nango. Na yebite soki na kokipe na tuna bino mutuna. Par rapport à déontologie na bino. Et pekisa mitebo tuna biso mutuna mais ekozala biano ekuta peka kepa na bino. Ah, matondo mingi. Siko tuna biso mutuna mais biso peka biso to kozongela bino donc mutuna ngo ekozongela peka la bino. Bikambote. Samuel Masambukidi bazanani en fait bazobenga bango papa papa Masambukidi bazolobela ndeti nini donc en tout cas en fait soki to landeli bango malamu lolenge bango bazolobela ezaka ka lolenge ka bino boloba non mais biso de Samuel ya la raté pas na biso c'est ça le problème moi c'est ça que je me pose des questions en fait moi mon problème c'est quoi azolobaka ka ndenge bino bolobaka mais ye soki to landeli bango malamu c'est comme si bazana moi ndambu ya ki église kimbangisi. OK. Donc net moi tina pe litomba moko boye. Hein? Tina pe litomba. Donc net moi net koloba donc moi mascarade. Net moi mascarade en fait. Donc na kuzu na chambre na ye tamu susa ko benga na kombo wana te ya bapaya. Mais liboso ya nkangu azoko benga mana kombo ya nini wana mais ye alobi ke ye azali chrétien mais tango azoloba ke bayindo bayaki kokosa biso kaka ndenge bino bolobaka wana siko biso tozo sosola bango penza te donc yango wana toningaki toyeba nanu bino baye oyo bozolobela ba maye oyo boza compliqué en fait. Tozo comprendre bino les sociétés. Boza tantôt plutôt. OK. Boza tantôt plutôt te ebité sikoyo na eleko oyo nani photo landa. Bango tango ozoka bango bazoloba en tout cas ozo sentir sagesse, ozo sentir mayele. Mais kasi na place ozo kabula bino boza ba chrétien te pe boya ka bakombo ya bapaya. Mais bango bazo continuer baza na kombo ya bapaya. Baza pe ba chrétien. Mais quand on zokoloba azoloba ba mindele ba yaki kokosa donc aza christianisé mais na langage moko net codé. Ah OK maton donc ndenge pas lobelaka ye pas lobelaka pe bible pe za codé. D'accord, OK. Jésus aza mutu mwe maton mingi na mutuna to comprendre déjà premièrement biso na religion africaine to na religion vutuka ba komona ya bapaya ezala raté. Oh, ce qui est dans na islam, on n'a jamais imam moko mone Samuel. To imam moko mone Shin Shamwan azala ate. Oh, imam moko mone Tanan. Pour Tanan déjà ba kombo ba indien kuna. Ba Shin Shamwan to yo ka dezo soume kota ba chinois japonais. Ba Samuel da to yebi côté uta. Oh
soki tokepe susu na bouddhisme jamais oyoka maître moko boye kuna na kombo ta mosusu ya Samuel oyo ya Mustafa oyo ya Makengo aozala te. Donc ntango okida mutu bazobenge na kombo ya Samuel tozo comprendre déjà que na mobimba na nyonso aza christianisé, aza chrétien te mais aza christianisé po ba christianiser kuna. Mais il y a aza chrétien bolimbisi te bango siko bayeba te ke christianisme yaka koya moi tolobaka ke biso bato mwini tozalaka ba chrétien eza te po soki tomibengaka ba chrétien eza mpona kozanga koyeba. Non, bango na sens oyo bango balobelaki émission wana na sens moko Bible etango eyaki donc ba déformaki en fait makambo na biso. Kasi tozokoma wana. Donc ba Jésus nyonso na bazalaki bato mwini. Tozokoma wana. Nzokande soki totali bien côté christianisme uta bango bayebi ke Jésus aza ya bango. Et puis en dehors na bango chrétien moko ya loposo mosusu oyo eza différent na bango akotikala kozala te. Pourquoi? Parce que Jésus d'abord abotami na Nazareth. So totali na mokili mobimba Nazareth eza na Europe mais en allant vers Asie. Bozomona ba réseau ezalaki eza lokali na frontière ya Asie. Ba pembeni wana. Mais so totali eza mingi côté ya Europe. Totali Jésus kota tamboli Samarie, Jéricho, Bethlehem. Nzinga wana nyonso so totali yango. Eza kaka na Europe. Bien que tout le monde a côté nous kende na biso nete ni biso côté Asie, mais eza mingi côté Europe. Soka kenda ki na Égypte ba réseau ezalaki par rapport à Hérode nenga menasaki ye. Nzoka na contre wana oyo déjà Jésus abotamaki. Eza déjà contre moko l'opposition ezalaki wana ezalaki l'opposition mindele. Po tokobenga ngo eza abotami na Orient. Or Orient non abotami na Occident. Or occidentaux baza l'opposition pembe to pe mindele. Na ngambo musika nde tokomona Orient oyo tobengi bongo Asie oyo eza na baloposo mosaka to pe po jaune. Na mopanzi tozomona Moyen-Orient oyo eza bongo na oyo tobengaka po rouge to pe barabe dans l'ensemble monde arabe nde tokomona. Kasi oyo mpe toye ntina baturki wana nyonso eza kaka bango na bango ozomona. So mpe toye ntina bao baza na Afrique du Nord na biso ezaka bango na bango suite ya baguerre ba Pakistan ba Iran ba Afghanistan ba nini ba ko se retrouver chez biso ba croisade ba conquête ba belé et puis ba raison eza o esala ki ba ya kuna po mama na bango abotaki koko na bango bande d'Ismaël ezala bongo Agar femme égyptienne na mo bango pe ba ko bénéficier na mabele wana nzoka contre oyo Jésus abotami eza contre ba mindele moto mwindo azala ki te ko chinois japonais azala ki te indien azala ki te po benkana ba maya bango ni bakolo Amérique o Christophe Colomb akende ko découvrir ozomona nzokande Yesu akoya na Égypte na âge ya 12 ans non na âge ya bébé akobiba à l'âge de 12 ans mais na Égypte o Yesu wa akendaki ezalaki pa banani pa ya biso bato mwini bolimbisi tokata bino penza te mais tozokata bino na mwa moke bozopesa ba argument oyo bozokopesa wana yango moto eza na kati ya Bible. Non, en fait omoni Bible eza pona biso baino concerné na biso te et puis eza pena important pona biso te bandeko botene nga rigueur. Non, parce que bino sikotango bozokopesa sikoyo par rapport ya mutuna na biso na ndeko Sambukidi bozozwa exemple ya oyo eza na kati ya Bible. Non, en fait omoni biso sikoyo tozotanga Bible ndenge bakolo nango bayaki kolakisa biso yango te. Po biso toza na inspiration ya Fumwamba ne Pongotule Nzamba bakoko na biso. Aza ko révéler biso ba makambo ebombama o ba expliquer biso ngo na ba sens sous en fait. Pourquoi? Parce que ba yeli biso Yesu il ka mobikisa mokili tondimi mais biso siko tango Nzamba bakoko epa na biso habiter abikisa mokili mobati po
race na race bazana babikisi na bango to pe ba sauveur to ba prophète na bango bino pe bozana oya bino wana tsukoyo fumwamba epa na biso yebisi biso bongo tsuko ala akuba tanga Yesu pa bana na ebara yebisi bango te Yesu abikisa pe bino te po mama na mama zo welela bana na ye bozo comprendre donc bino pe ne boza boye ya bino prophète Mohamed yende suko mutabikisa bino bien que kala bozalaki envahi na ba juif bayelaki bino makambo na bango mais lelo ya bino prophète Fobolanda Mohamed sikoyo kuna pe susu Shiva ayebisi bendien bino pe bokozala na mobikisi lokwa Yesu te Shiva ke makambo eza ebele te ye pa ya bino siko mobikisi Krishna po bendie pe wana to ba benkana ba maya bango bayebaki Yesu te wana biso bakoko na biso bayeba Yesu te bebeka pongoteleni bendie Christophe Colomb akendaki kokuta na nini na Amérique benkana ba maya bango bayebeka Shiva wana so nzambe lesho makambo eza ebele sikoyo barab sikoyo na période moko boye bayebaka ala mais na ileko moko quand christianisme ke ko envahir mabele na bango pe bakotaki susu na makambo wana o mindele bayaki nango mais ala nzamba bakoka longa bité bino maome ya bino mobikisi yango moni maoma ko bota ba barab na loposo pe o bango baza nango mondele te ya koza métis aza métissé métissé bon po bakoko na ye déjà bazalaki métissé et bato babosanaka eloko moko Ismaël ntango baboti ye na Agar na Abraham Agar azalaki femme noire Abraham akozala mondele bakobimisa sikoyo race moko race intermédiaire en fait bolimbisi la métisse c'est là pardon or sikoyo mais Ismaël sikoyo ye pe falaki akende pe susu kosala descendance na ye lokola azalaki kaka ye moko race intermédiaire po akontinue susu descendance na ye azongi susu na Afrique esika mamani awutaki azwi susu femme noire babandi sikoyo kobota bamétisse wana otobengi barabe po esali moyen nani Israël akendaki susu na Afrique bo sikoyo mwasi na utewa pana biso eyeka mama na ye te aboteya na mama na ye susu azwaki susu mwasi bien que tobanda kobota na biso mais faut bota na ndeko non na mama na yo oui mais parce que mwasi na ye susu wana bango bakoma wana ezalaka bango ibale sikoyo mwasi na ye susu auteya pe kapa na biso bato mofu batosa barespecte biso po biso moto osali bango ozomona or sikoyo bato mwendo na bisika nyonso wana bazaka en Égypte tant Yesu bazobote na Bethléem ba Égyptien déjà si ba évoluer ba poussana déjà or Yesu abotami ndenge nini po akoma mondele Jésus mama na ye Marie nzoka Marie azalaki fiancé ya Joseph kasi Joseph neleko wana azalaki na droit ya kosimba Marie te ko ba finalizaki nanu makambo te donc bakozalaka na ndenge ya kotalana mais bazobengana ba fiancé bato bazobongama po bakende siko na kokwelana to pe na kobalana mais azalaki na droit ya kosimbe te etanke mwasi na ye selon ba coutume voilà nzoka Marie azalaki mwasi kitoko oyo pe bato mosusu pe babandaki kolula mais babandaki kotosa ye po bayebaki deya molonga na ye oyo baza kolengela libala ezalaki bongo Joseph kasi mokonzi Hérode Atipa oyo azalaki mokonzi ya contre wana oyo evandaki bango nde akomaki sikoyo kolula Hérode Atipa akomaki sikoyo bongo ba Hérode yango ezalaki boni Hérode balaki ebele ti yaloka ba César donc eza ba titre yaloka ba César na Italie balaki ebele ba pharaon oyo biso be ba Falao bazalaki ebele lelo tokomoloba ba président bozomona yaloka neti lelo ba pape bosimba eloko wana ya bapape tokomeki kodéveloppe yango après mais mpo tokimisa makantité Hérode Atipa nakomaki sikoyo kotala mwasi ya Joseph molongani na ye fiancé na ye
nde nsima akomaki sikoyo kobima na mwasi wana elenge mwasi wana Marie. Nde nsima Marie sikoyo ntongo kozwa mokumba mokonzi apesi ye mokumba nzoka nde ekozala sikoyo malamu te population bayeba ke mokonzi apesi mokumba na mwasi oyo bazolengela libala na mobali mosusu. Wana siko mokumba nini vino bozobela wana mokumba ya mwana nani? Apesi ye zemi. Mwana nini? Kasi otoloba ndenge nini Yesu abotamaki tso baya kobimisa moto mwindo. Donc mokumba wana obino bozobela wana donc eza mwana Jésus. Kasi te ndeko nanga makambo nini bolo. Webi na ebisi bino nini awa tout à l'heure. Bolanda biso balamu. Kweza parenthèse moko bato ba retenir nga rigueur mais za bosembo ate bombami il faut loba mapo eza bosembo. Mais bino na âge na bino bokoyeba makambo non kasi biso toza ba oyo tozo inspiration pa fumwamba ne pongotulendo na to loba ngokala minta biso azotangisa biso Bible ndenge bakolo nango baki kolakisa biso mote aza ko révéler biso sko ba chose ko ebombama yango bino boza baye o te bakoma na Bible ke ono na mikolo ezoko ya ba bilenge ba ya otangisa bato eza bino te. Bon en fait bato bayaka na Bible pa na biso bayebaka ke nele komo songolo bato mwendo parmi bango na bango bamsu ba hotelema po ba éveiller conscience baninga la bango bato mwendo eza sko biso o to eko éveiller sur conscience bandeko na biso bato mwendo po baloposo pembe to ba missionnaire bayaki na Bible pa na biso bayebaki ke nele komo songolo Bible ko sila christianisme ko sila ngala ipai na biso o nyonso ebombamaki ekobima na mpwasa baswadiza basantu oyo babelela na mokoloba tokokopa bango ki baza basantu te bazalaki kolata poso ya meme na kati na bango bazalaki bakoli donc bayaki te mpo balakisa biso nzela ya solo kema biso pai ya tata me bayaki sikoyo mpo bayiba bomengo na biso baprofite to mpe babeneficie na yango nzoka bayebaki ke lokola niongo bato mwindu balaki nango epai na biso mindele neleko moko boye kofuta mekosila nde sikoyo nzambe na bango fumwamba ne pongotolendo akotelemisa bana na ye mpo baeveye conscience ya bana na bango nde eza sikoyo biso yango moni babiloko ebombama biso sikoyo tozobimisa yango yango moi toyebisa bino bafumwamba ne pongotolendo azokolakisa biso maye ebombama. Donc so tozongi sikoyo non mais age omoni na bonzambe age ekipara te age ekipara te oyo eza important message oyo elenge to mpe moto oyo azobimisa yango moto alaka important nzoka nde soki sikoyo totali Marie po azalaki mwasi kitoko azwi mokumba na ndenge ya kobombama ya mobali mosusu oyo abengamaki bongo Hérode Antipa. Donc sikoyo bolimbisi soki tolandi bino na kaka na nzela wana o bino bozokendele wana Joseph abandaki kosimba Marie te te abandaki kosimba te donc soki Joseph abandaki kosimba Marie te donc c'est que Marie azalaki vierge kasi neleko wana pa na bango lokola pe na ba loposo nyonso ne bandeli ntongo tata apesi biso makambo pa na biso bayindo avosimba mwasi folo baboti ne bayeba bino donc tobandaki kokwelana mwasi fo azala moseka epai ntongo tata akeli bachinois ezaleli wana mpe so eketi pai ya bachinois ntango tata ekokela baindien ezaleli wana eke mpe so pa yango bino mpe donc maloba nyonso bolobaka ifo mituna eya maloba nyonso bokolobaka ifo mituna eya siko ntango bozoloba susu keno ntango tata mokeli asali nini akeli baindien me nzambe asalaki biso mbala moko te akelaki bato na ntango mpe na eleko na bango makambo nini ozoloba wana mpe ko lisusu ndeko na ngai yango donc makambo nyonso lobaka donc nyonso ekememanga kaka donc makambo nyonso bolobaka ezaka bomoni tata mokeli akelaki bato na bato na ntango na bango yo tolobaki bata yango obokopesa biso bata yango bato ya ebandeli oyo tata mokeli akelaki biso bato mwindo mais biso bato mwindo donc tozoba neti biso nde babana liboso touti na molili yango mpo omoni loposo na biso mpe ebalani na ntango na biso ya ebandeli ya molili mais bino mpe kaka bozongi so nsima makasi kona baloposo nyonso kolandela temps mpe periode oyo tokomi mpo omoni pouvoir ezalaka bokimisa biso likanisi mais oui pouvoir ezalaka rotatif parce que makambo na bino ezalaka pouvoir etambolaka
lelo araignée azwi ndenge lwambo ayeba Bolimbisi, mokili tour à tour Bolimbisi. lelo ayo lobi ya molimo bozonga na sujet en fait. Bozonga parce que kasi Marie c'était prévu Joseph donc voilà, donc c'est Marie, donc c'est déjà Joseph Muto et nani Hérode Atipa. Hérode Atipa Muto a devenu. Ko Hérode ba la ki ebele. Ya mo to zo toujours préciser Atipa. Donc non na bango. Bozo soso. Or sikoyo c'était prévu ndenge Joseph onee ko boya ko simba Marie abala ye moseka. Po yenda kende sikoyo ko banda ko botisa ye. Selon mibeko na bango. Pamba te ndeko Hérode Atipa azalaki dana ba nengwa. Topé azalaki na basi na ye tanke mokonzi pona le kwana mokonzi akoza na mwasi maote. Ba raison pe za côté pour la côté spiritualité bo wana ya makambo susu. Nzokande siko tango Maria ekozwa mokumba. Pele za ata ya Joseph ebimi siko ya Hérode Atipa. Kasi avant déjà ye Marie azwa mokumba akutanaka déjà na ange ya Nzambe. Wana Marie dabisaka okobota mwana. Donc voilà, il y a solo. Oh. Ou bien bozolo bela selon la Bible. En fait, au moins biso sikoyo. Non, histoire wana bozolo bela wana. Et ça selon la Bible ou bien c'est vrai, c'est des histoires vraies. Non, en fait, au moins ni biso makamuto lobaka. To balisaka. To bimisaka d'abord oye bomba maya so. Sikoyo biso so tolobi ava ko bala yi, ava aya ko bota. Ava bota Jésus. To be ku Emmanuel, okombo de yango. Ava bota Emmanuel, molimo moge yaki. Omoni siko. Bon mami biso susu na question. Kasi na yebi pourquoi na ce terme Emmanuel, po ba Jésus ba yaki. Ce qu'on a fona préciser na on a zolo. Sikoyo, vous précisez Emmanuel. Sikoyo kombo ya Emmanuel na kombo ya Jésus. Tout ça ka Jésus na. Pour Emmanuel, comment Emmanuel? Wa pesa na valeur, wa pesa na pouvoir. Emmanuel, mais tout ça Emmanuel na pouvoir. On peut quand on terme Jésus pour être compliqué. Sikoyo, Marie. Quand azui mokumba ya nani ya Hérode Atipa. Nde moi est-ce qu'on batalisa na population que mokonza pesi mokumba et pas ya fiancé ya Joseph ezate. Ba masqué yango kaka que Joseph ndima mokumba oyo. Wana ce qu'on a ba vraie version. Nzokande tango bango siko ba. Donc on va lobela ki ange ba angelu ba yaki, eza ba angelu te mais eza ba soldat ta mususu ba yaki. Kasi po ba kamufle ngondengwana. Po ba kamufle veille. De ba lobi eza ba angelu ba to ba yaki. Bino boza bien te. Ba bisiye ndima siko mokumba oyo. Te bino boza bien te ndeko na. Po mukili nyonso eyebi ke yonde fiancé na ye. Zoka Joseph ana me conscience ebe ke mukumba oyo eza ya ngai te. Ebe ande ko boteni nga rigueur te vérité za vérité. En tout cas bino na to bomba vérité za te foka to bimisango. Nde sikoyo yepe na kotosa mokonzi andimi siko mokumba wana. Donc bondo lo bakeno nde ba lobaki ba angelu ba yaki zaki ba angelu te. Bon d'abord, comment la Bible va voir ça biso que Jésus ndé aki ko bikisa mutemo. Biso fu moi mané pour muteno de biso que ba na ba bazala ba bombikisa na bango. Et puis surtout tali c'est la réalité toujours on appelle que chaque point nzamba tina ki ba prophète. Ce qu'on te rondima version d'après Bible. Oh moko wana akobikisa batu nyonso to ndenge toujours na réalité ba quoi nyonso ça ba prophète. Sikoyo, tango akobotama. Normalement, fallait qu'akaba afficher père naï biologique. Ba masque ngo susu. Et c'est ce qu'on batu confusion na mito. Nzokande mokumba ne utaki pa Hérode Atipa, yango ne kobota Messi na bango. En réalité, Joseph Aza papa mobokoli mais père biologique Hérode Atipa. Et si qu'on boké na ba version mususu. Bokomona Jacques Patero ce soit kota na lisolo. Poye dabima lokola susu deuxième père biologique. Bon là était moi na moko kozala na combien de pères biologiques. Nani? Jacques Pateros. Na ba version mususu.
ya bino botanga ba livre belé ou bien kasi comment biso toza inspiré bakombo mosusu nani ebombama Jacques Pateros Pateros yesu kwa yoko bima lokola ndeti na baversion mosusu bakoma na bible kaka papa omoni soki eta mosusu mpa barose chrétien bango kuna bayebi kaka jésus wana oyo bato babelelaka sauveur ya monde entier kuna bayabenge grand maître ntango baosala baincantation na bango makila baopesa mpe kaka mpa na ye oke na franc-maçonnerie pour omona emmanuel aza wana kaka na nkombo nesu ya bateme sikoyo ye mpe moto azwa basacrifice humain Jésus emmanuel kutu kuna kwa ane mpela na précise soki na franc-maçonnerie sikoyo kuna baprécisaka Emmanuel omona ye moto azwa basacrifice humain ngela aza wana mikael ange oyo toyokaka ya makasi aza wana soki la rose croix baozwa ye le grand maître jésus na baeglise babenge mobikisa mokili mobima motu moko koma okozala na batitre ebele bomo epuis bagrade ebele bagalon moko compliqué mpola nini mpo ebotameli na ye déjà ezalaki mwa mbelenga mbele mais ye nde mpe moto ayaki siko kobikisa loposo mpe mbeto bamilele sikoyo motuna na biso ezali nini nzoka babotami ntango abotami na Bethlehem na contré wana zela kasi réponse na bino siko nakomi te noto réponse oyo botuna yanga ke Jésus babaki ala noir papa masamboki d'accord moni ke bino bongo siko nde motuna nde sikoyo kene obunga biso te abotuna motuna me nga na osimbama ndenge nini motuna nani Jésus soki tolobi bien aza mwana neti oyo babengaka neti bolimbisi bandeko eza kaka par rapport ya motuna aza mwana bata bon mais ndenge nini aye lisusu nzambe apesi ye kiti ya bokonzi bon en fait omoni eloko ezalaka non bo garder émission si. après bo garder question bo kene na ok kamute sikoyo na contre oyo ye akobotama to mpe abotami par rapport ya maloba ya papa Samuel Masambokidi ebalani te parce que abotami nanu pa bamindele tata ata na mbilinga nyonso eleki na katikati wana tozomona Hérode Antipa ndele Marie ndele Joseph papa mobokoli mundele donc bolbolo ba komwana pa kobotama akozalaka nani mundele or siko bango siko to baye kokosa biso un certain 3 mai 1491 donc baye na sango wana pala biso bayebaki yango te or siko eza nini mindele nde bazwa na sango ya yesu siko epa bato mwendo siko sango yango ya yesu mindele baye nango bongo yesu yango akoma so moto mwendo ndene po sango ne baye nango siko koya après 1491 un certain 3 mai de siko par rapport ya siko ya réponse bo tout pesa bozo qualifier Masambuki de l'icro en fait te aza couteau à double tranchant donc ayebi vérité na lokuta siko aza ko embrier bato oyo yazokamba or donc pareil que église kimbangiste mais oui parce que so tali papa Samuel Masambokidi so la meko landela d'abord akola na poto atanga na poto boyebi bango mais papa Masambokidi yende kolo lisango yazokamba donc déjà a hérité ce comme makambu et pas ya papa na bango or yesu koyo aza bien formé à l'étranger d'accord oui parce que tant que to landaka bango to santaka penda ayebi ke yesu aza mundele siko pona kobatela kwanga ndenge biso to lobaka akomi kwa yesu ko kangu po kwanga ekimate po batia elika ke tozola na nzela ya bokoko po yesu aza moto mwendo en réalité bazobungisa sikoyo bana ya tata mokeli bana fumuamba nzela yango moni biso sikoyo toye po tozongisaka bato ano bango bazobungisa na nzela ete so bozosala biso pareil na église kimbangiste na batata onda banani mususu baleki wana bayebaki ke yesu aza mundele mais bakoma ekotie tsoko katala banzembo na bango bazobimisa loka moto mwene église kimbangiste baji papa dialungana bakomisi ye jésus eloko mosu erenera na Kinshasa Makinu Madavid bango pesu ba mwene ba na idéologie moko ya bongo Makinu Madavid nzoka ne osoko ke un peu plus loin okoyoka balobi misasusu ADF balai ba noir ba Abraham balaki ba noir Sarah zalaki noir non Abraham na tambola na kenda tina ba nini mboka o nini
capitaine nango Skopje Macédoine côté Abraham aleka yango wana tuko leki wana ko comprendre ngamo ko na leka wana koma tina ba Skopje wana ko comprendre que ba Abraham baleka ba koto au contraire wana bato mwindu bazala ko na ezalaka minene Abraham akoma na mutu mwindu londe bon ce qui Agar Abraham alaki mutu mwindu Agar mutu mwindu bakobota Ismaël bakozala métis ndenge c'est qu'il fallait Ismaël azala noir tant il pas aux sous femme égyptienne arabe non c'est pas la carte pour Abraham alaki noir na teso bozo ko tozo sozo soka soki Ismaël soit ko bima métis po ezalaki des races ne botaki Abraham ndele et puis Agar mutu mwindu nzokande Jésus soka kozala noir voilà botama en Afrique donc la fumu kimbangu aza noir pa botama en Afrique Bouddha soki akozala jaune hein fallait ka botama pe ka place a botama yango pa botama ki pe kuna po azala ki pe jaune Krishna lokola azala ki indien akobotama pa ba indien po yaki na sango febi ki sabanani ba indien Mahomet akozala métis akobotama pe pa ba métis po yaki na sango febi ki sabana métis Jésus akobotama mundele po yaki na sango oyo po ebi ki sabanani ba mundele nzoka ba Jésus kutu bazala ki ebele fallait que ce qu'on a combo oyo ko différencier na ba Jésus mosusu pas marqué Jésus Christ azalaki Jésus Barabbas yekaka Emmanuel Jésus Barabbas azalaki na Jésus Emmanuel yewana ce que le Messie ya le posopé Jésus Christ ce que zana ah Jésus Christ Barabbas ba descendant ba Zéis Zéis alaki donc oyo babeli la ka Jésus Christ ils a Emmanuel té Emmanuel aza oyo azwaki baptême et pas ya cousin na Jean-Baptiste donc Jean-Baptiste azaki cousin kasi Marie Madeleine maman a Jésus donc bon zambango pe depuis kale ko ezalaka kaneti kaka royauté Marie Elisabeth ndesko maman a Jean-Baptiste nzoka Jean-Baptiste ayaki siko kobongisa siko nzela ya cousin ne Jésus yango abinga na obatisa bino na mai o akoya akobatisa bino na molimo santo to na Saint-Esprit on dit que Jésus doit akoya cousin na ye lokola en fait demoni nto ya akoya cousin ndé siko akobatiza ye oh c'était prévu nkango o to ba fidèle o bande ko landa nani Jean-Baptiste tango Yesu to Emmanuel a Yesu ko fallait sikoyo na ye moko Jean-Baptiste na ba fidèle na nyonso ba ko masiko ba fidèle to bankango ya Emmanuel mais ce qu'on moni musuni pa ki ko sala pa ya Jean-Baptiste atali nga azalaka déjà mokonzi na réuniaka déjà na la libanda na sala ba sacrifice pour na gérer ba fidèle oyo cousin na ngai oui c'est vrai yende c'était prévu akumba biso mais na tika ka makambo na pesa ngona facilité et pas ko yaki na ko céder makambo to pe bakango to ba fidèle pa ya Yesu ya moni Jésus ko akendaki na ngomba mais en réalité elle est na cimetière abeleli siko bakoko na ye ba ba bisaka biso to belela bakoko te po ezaki ndoko joka Yesu mo na cimetière abelela ye bakoko na ye tanga obelela bakoko na ye nda sali transfiguration esika balobaka makila na ye emutoki na ye bongwani ekomi makila nde esika Eli na Moïse bayaki siko mpona kosoutenir ye po yebisa ye toza na ye bakoko na ye mais biso bayebisi biso ke bakoko na biso baza bandoki ata na bafilme yako balakisaka Joana ajoua rôle ya Yesu ntango Yesu akendaka kosala losambo kala ndenge mpe ya filme tomonaka jo moko abimi Eli na jo moko abimi boye Moïse bayako fortifier mais biso soki tolobi bakoko na biso bayaka kosungaka biso vous avez une contradiction place et or biso ce qu'on fait mwamba apesi biso bwanya pe maele pour tout éclaircir Jésus soit kozala noir soit botama en Afrique pe akozala pe na kombo ya Jésus te akozala na kombo ya tango ndakisa makengu mokimbangu de kimbangu voilà pour Mohamed je sonnais déjà là toujours arabe voilà akobotama pe na contrée wana donc kombo na kombo za na sona akobotama na contrée wana ya bapo jaune po ezosone kuna na loposo wana Krishna ezosone kota baindien
akobotama na contre wana na kombo na contre na race na langa koloba il faut ebalana na musala oyo ye kosala faut ekende de pair na yebi te bandeko balani so bazokomprendre to bino ndeko na nga bozokomprendre or fumuki mbango akobotama na nkamba akoloba kikongo kombo ne déjà pe eke na kikongo abota mpe pe bato balobaka kikongo de soka bota baki na ngamba ya baluba kuna ngaka penga ndoi akonga ba pe chiluba so abota me na Sénégal ngaza na kombo ba Sénégal ngaka lo ba pe munoko na bango et puis musala nga sala ngela tsaka ke aye ko pikisa biso batu mwetu dans ça ko musala e banda ke sika prophète akota donc bande kona biso batika ko bungisa bayindo nzela ke kolobaka ete Yesu aza mutu te bazo ko amoye biso so bazo comprendre tout ça nini na mitu o ade f balé batu mwetu non mais c'est du mensonge. Non, Melek et Sedek. Melek et Sedek, ils ont sauté dans la langue. Et puis, contrôle, on va vendre qui. Pémen, il y a faible Euphrate. Or, fleuve Euphrate, tout il est l'autre, il place ses alliés. Bakoloba, araméen, il y a un boti, ban, contagnon sur le poste, on peut mettre Mindele Bazolo. Bon, il y a un robot à Rosala Moindo, à Koloba, araméen, ou un boti, bakota européen, n'engeni. Vous savez, la contradiction au place les autres. Oh, le Congo, et boti, bakoba, contagnon sur Obaïndo Bazolo. Pour l'année, il faut qu'on ne pas na paix qui te réclame, baloba qui a. Toujours l'andabino. Joka, tant que ye soit kobotama, pas na biso moyeba expliquer ba pesa ba détail na ebote melini na ye ezate. Nde ba maska yango kaka po ba gravise biso ye na mitu na biso ke ezalaki zemi ya Saint-Esprit. Nzoka Nzambe ye moko apesa mibeko na yeke mutu kokobotsa mwasi ya moninga na ye. Bon, nengene ni emo sko Nzambe atika trône na ye. Wana boke na 10 commandements. Atika trône na ye. Balwa ebanda na 10 commandements. Te balwa ebanda. Bon Nzambe pena o aza munene bongo ba mibeko neza ka 10. Eza mukie. Poso ke na ba constitution nyonso. Do bokroya kana 10 commandements te. Te eza mukie. Do bokroya kana 10 commandements. Eza mukie. Non. Question na biso ezali bokroya kana ngo to te. Mais eza mukie to ndima ngondeni. Mato. Pona ba institution nyonso so to kei mibeko eza tala. Bongo ye momu tasala mibeko wana ngaza na ngoka 10. Bongo na ba côté muso apesa. Non, siko biso na place obino olobike no mwasi mutako kozwa mwasi ya moninga te. Mibeko wana ebandika kana ntango Moïse Abraham s'occupe non Moïse. Tango azwaki mibeko. Parce que na dit commandé balobi kozwa mwasi ya moninga na te. Ebandaki kaka place wana to kozwa mwasi ya moninga te ezalaki déjà des. Non, en fait, au moins tata mokeli tamakeli mokili apesaki biso da ba mibeko oyo ezobala na pe na ba ekolo to na oposo to ba race nyonso parce que siku to la loi de la création o biso to otanga lelo eza universel mais sauf que batu na batu basala ronde bazula kiamo pour la ni to lobi bongo pour la loi de la création yangwana pe kaka Mohamed azwaki na désert po balubaki Korboa qui kotangisa na désert. Ozomon. Or, ndengeza bongo ye azalaki kotanga na à travers mokila molimo na bango. Mais po ba yebisa ba islamisé noir o ba koti na islam vérité te ba kosi bango ke Mohamed la loi de la création azwa ki à travers Korbo. Milemf bolimbisi. Or suko so tali Moïse na ngomba Horeb aye kozwa la loi de la création à travers Yahweh Nzamba bakoko na bango. Au moins, tu as un film et un bango, tu as un bongo, le boko mourezo comme on a appelé. Les Yangwana, la loi de la création. Or, ce il y a bango pe babenga kaka la loi mosaïque, to la loi de Moïse. Parce que Jésus, il a qui la loi de la création, te mkasi, il y a qui continuer la loi mosaïque, to la loi de la création, au cas Moïse a titaki. Nzoka pa na bango mutazwa kiango, ezalaki Moïse. Kasi mibeko wana pe akozwa mwasi moninga na ote ezalaki pe na kati oyo yazwaki ezalaki na kati ya loi de la création oyo version oyo Mohamed azwaki ezalaki pe na kati ya mibeko to version oyo Krishna azwaki epa ya bendia
mpona motuna oyo totunaki bino tout à l'heure nayebi te so bozo kosirapela yango to bobaki bokozongela yango bon soki bozo kosirapele nango lisusu te nakanisi émission na biso ezokosuka esika iye wana motuna ngo ezalaki important ouais motuna ngo ezalaki important mais sikoyo biso mpe tozo kosirapele nango su te parce que boke molai mwa mingi c'est ça ouais c'est ça boke mwa molai mwa mingi nayebi te par rapport soki ya nani la femme de Potiphar, ce qui crâne, ce qui là, Hérode Antipas. Hérode Antipas, je crois. Hein. Donc, ce qui Jésus, je ne sais pas ce qui y a en que Jésus a dit que moi enfin bâtard. Ouais, non, en fait, au moins dit. Non, dans le sens il y a langage. Hein. Na évité ce que bon, en fait, au moins les lots. Par rapport à l'explication biso opesi to ebi ke bato musu ba obtenir biso rigueur pour ba yebi yango bongo te nzokande la vie cachée de Jésus zalaki autant musu pe koto mususu ba musu pe ba ko ba mitu na question est-ce que akufara na croix est-ce que akufara pe na croix te est-ce que akufara pe na âge à 33 ans est-ce que et surtout que lelo ba obenga maman na Vierge Marie na catholique nzokande mutaboti mwana na l'an 0 mwana kufi na 33 ans lelo tokomi na 2022 mais mère ya mama wana to mama na mère ya mwana wana mama ya mwana wana azalaka vierge donc c'est toujours comprendre en fait bon akufi akeli kolo biso to ebi ke banzo ke kondama or so toke na end kuna na mboka oyo nini mboka mokimi ngai esika bakunda nzoto na ye Bethlehem te Jérusalem balobi amata likolo mais so toke na temps normal moto amata likolo aza te touti na mabele tozonga na mabele or ye moko mutaki kobikisa mokili mobimba soki totali na kwe nyonso baprofete bazali bien que christianisme emekaki koenvahir presque monde entier sokande tata mokeli aye kotinda sikoyo bamobikisi mosusu mpo babimisa bachristianisme na kote ekutaki donc ozomona nzoka sikoyo na temps normal soki tolandeli par rapport a baterme na balangage ya lelo ezobima lokola neti aza enfant bâtard nzoka en réalité par rapport a baterme ya lelo nzoka en réalité ye nde sikoyo messi ya loposo pembe ndenge nini sikoyo nzambe aponaki sikoyo kaka mwana wana non falaka yelaka bongo fala yelaka bongo yo mo sikoyo lokola azalaki na likabo ya kobikisa peuple to bandeko na ye ntango baye na makambo yango partout na mokili mobimba moyeba expliquer bapesa badetail na ndenge abotamelaki eza te ozomona donc fa balukela yango mwa balolenge moko boye ebima lokola nzambe nde sikoyo mutu abotisaki mama na ye po esalake donc abima mwana moko auta directement pa ya nzambe yango pe kosalake lokola aza mwana mo spécial bakonfie pe sous mission moko ya kosauver mokili mobimba donc bref mpona kosukisa oyo ezali masolo na biso mokona lelo Jésus aza noir te Jésus aza noir te amundele histoire ya Bible eza transformé na donc ezaki histoire ya biso bato mwindo mais babongoli yango eza bongo te eza histoire ya mindele yango moko so otali kobanda Genèse tina Apocalypse balobeli bakongo te soki bakolobela Orient mpo Caïn akimaki kuna mpo Caïn mwasi akendaka kobala alaki mpo jaune kosewana balaki ya kosanga na Chine Japon Corée alaki nano te siko descendance na ye bazokenda non descendance na ye balimi na bango ko elaki makila moko ya mabe en fait balaki esalaki 4 générations mais tant Bouddha ye bavandisi makambo na bango falaki balongola makila na mpo bango mindele de awa baboyaki makila wana econtinue epa na bango mais tomonaka mpe bandeko na biso oyo baarabe oyo mpe bazalaka mpe na mwa makila moko mwa show non en fait omoni na mokili oyo ya lelo makila kaye eza deja balongola mpo omoni
ceux qui mobikisa ye nyonso ebombamaka ezipamaka bakoyeba ke po tozala na kimia na izwaka nzamba bakoko na biso fo tosala ratissage to éliminer bamakila oyo ya mabe epai na biso po ye moko nanu kaya ayaki semence ya Lucifer. Or Lucifer oyo azalaki ange de lumière akomaki contraire sur oyo ya lumière. Or ténèbre eza mpe na dévolé, ténèbre eza kaka mabe te po ye moko tatambuka ne bandeli place avandaki sanze eyalaki te, moi eyalaki te, yo avandi na molili ntango mpe tolalaka okangi miso okoti na molili. Donc tolotaka tomonaka te baminde ezopena, tolotaka mpe na kati ya molili. Mwana na libuma mama azalaka na se ya molili. Donc ténèbre mpe eza la dévolé. Yakoka nde tolobelaki jour wana kindoki eza la dévolé. Donc bref, donc ndeko na biso Masambukide baza ba maître en fait. Non, en fait, au moins bango siko de tobisaki bino bazo continuer œuvre au papa na bango atikela ye. Donc baebi ke makambo tozote ya eza lokuta. Mais soka non, mais ye alobela alobaka na epite so bolandaka bango. Si tolanda bango. Balobaka bien en fait. Balobaka bien. Kasi au moins lokuta place siko ezoko sala mwa mobulu bango moko soki bazotanga kombo ya mutu mususu batanga kombo ba étranger te. Batanga ba kombo ba paya te. Mais siko to comprendre te. Mais bango moko oh papa Samuel. Non mais ceux qui bango moko batanga kombo ya mutu mususu batanga ka kombo ya ba paya te. Na comment comprendre? Yemoko d'abord si c'est vrai que aza 100% moindo penda. Hein? Va longola na kombo Samuel. Azwa kombo po à part Masambukidi ana kombo musuela. À part Masambukidi. Kasi biso pa la biso to la ranta musu ngimbi mabiala. Ah voilà. À part Masambukidi azala kombo musuela. Soka siko fa longola Samuel abimisa kombo abombi wana. Ebala na siko na Masambukidi. Po a expliquer biso ke ye penaza mokambi ya solo ya lisanga ba yindo. Or soko tali pe lisanga na bango ezaka église. Mais masanga ni c'est église même oya bino. Te ya biso eza église te. Oh. Ya bino eza église. Eza lisanga oyo ezo sangisa ba yindo. Parce que au moins ba terme église solo tala ngo mindele ba yinango. Ba terme ba mosquée bara ba yinango. Ba terme ba dojo. Et koti pa la biso to maikari. Et yepe alobaki eloko wana likambo ya ba église. Alobaki ye azali na kati église. Mais babilo lokola ndi ba vuvamo atangaki pe kombo ya ni na bino. Ba vuvamo eza ba mouvement. Mais en fait, ça a raison place one. Non, ça a raison quelque part to ko ba ke oui ça a raison. Ça a raison place one. Ba te ka za la raison pour avaya lobango ezala déjà bongo. Donc eza mouvement. Non, azo expliquer. Mouvement mo boye ko éveiller conscience abato. O eza contraire ce qu'on a l'église o bato ba ki nango. Yé moko alobi ke no bango baza na église parce que bango baza le corps du Christ. Biso siko toza en dehors du corps du Christ. On m'a dit un message na biso eza na kati ya makambo ya Christ eza na Bible te. Donc mara solo nga nazo beta wa so la nyona na Bible eza bongo te. Mais na ba version oyo bango moko ba mindele bazala ngo ya solo ndoko mona siko makambo ngapela ndabo. Siko Bible oyo ba yaki nango pona ko tekisa lokola mapa. Po ba to ba sala mombongo. Yango eza siko na ba lokuta ebele to tu expliquer. Siko ba lokuta ngo ba ngba Samuel Masambukidi ba kolisi yango susu ti ba ko bimisa siko Jésus noir. Dans lokuta zokola. Nde ba beka yaki na sincère. Non, mais bango ba lobi mindele ba yaki kokosa biso. Mais bango baza ba kasi ala pe ko se contredire en même temps. Matondo mingi nakanisi toleki singonga. Tozoye batito lo banini en fait pour na donc to embrouiller bino. Ah non, embrouiller biso makasi. Embrouiller biso makasi. Mais eloko kaka nde to koloba oyo ezalaki liloba ya suka pona émission na biso ya mukona lelo. Bayindo nini nakoloba na bayindo en tout cas nazo basote nini nakoloba na bayindo en fait parce que makambo suto zoko yoka na makambo tozo mona na ba réalité ya vie ya bayindo et surtout que Jésus va bimisa ka eloko ande tsatika descendance te bomoni siko nina kata émission
bombardé ngai donc ne ja bombardé ngai non mais atika pe descendance Jésus bota ah ouais Jésus bota Marie de Magdala nde molonga nae oya yai ko pangsa ba tout à fait atika descendance neti lelo ezali descendance ya Jésus ti lelo ezali ko soko tuni Samuel masambukidi akosala boye or so tokenda barevi lokola ndeti to mpe bamikanda lokola oyo ezolobela la vie cachée de Jésus nyonso wana eza na kati so tokenda bamikanda oyo bango awa bazolobela la vie mystique de Jésus ezala makambo wana po bapape lelo bayo représente nani bamobikisi po bavandisa bamakambo matondo mingi ndeko na ngai nakanisi place wana tokopesa bino mwa raison pamba te na kati ya livre wana Bible to livre na biso balobi ke nzete oyo eboti mbuma te bakata yango pe batumba yango soki pe ndenge nzete boti mbuma te bakata yango et puis nzete opezo bota bambuma ya mabe après place moko lisusu Jésus akendaki koluka mbuma na nzete figuier na figuier siko amoni sikoyo donc ezalaki pe eleko nango te ya kobota mbuma mais loko yazalaki na nzala mais po ye azalaki na nzala après tant azalaki na nzala siko nzete wana ezalaki na mbuma te alakelaki mbuma wana mabe alors nzete wana mabe alors donc siko na place wana siko tolobi soki bango moko babotaki te soki bazali nzete ya mabe non donc nzete ya kolanda te d'abord na sens wana tokende na wana mobeti nanu ya nzete wana ya azalaki na nzala salaka lia atamboli atei akomi place mo naoki posa kolia atali nzete ala pembeni na ye amoni ke fale nalia fruit eza na nzete oyo atali fruit eza te na nzete mpola nini mpo periode oyo fale nzete wana apesa fruit wana yango te kasi kola ye ayokaki kaka nzala epesi ye kanda alongoli eloko nini ayelaki wana abimisi molimo elai na kati ya nzete wana donc abomi nzete wana abimisi molimo wana po ezali na kati ya nzete na sikoyo ya miso na miso ya bato ya mosuni boye ebimi lokola ndeti kausi nzete nzoka nzete kaukaka so molimo abimi kati donc sikoyo lokola azalaki maître ya contre wana oyo bapesaki ye ayebaki ndeni na koobimisa molimo ya na kati mais sikoyo ayebaki ke eza ata nango ya kobota te ayebaki mais ye alaki na nzala tant que soit disant non na temps normal falaki pa akausa nzete wana eza période na ye te falaka donc falaki pa akausa ngo te fale pa po ezalaki période ya nzete wana te po asalaki mabe oui asalaki mabe matondo mingi bandeko bayindo nakanisi na kati ya babuku bayebisi bino na mikolo oyo ezokoya babilenge bakotangisa bamikolo kasi bakotangisa bango nini bakotangisa bango oyo bamikolo bazotangisa babilenge to babilenge bakoya na maye moko boye oyo ezotrouble biso mikolo oyo lokola ndeko ndenge azokoloba ezokotrouble biso tozososola te est-ce que eza yango te oyo balobaki ke na mikolo ezokoya bandeko mondele akoki kopesa bino journée ya lobi to ya une semaine mobimba to ya lundi mardi ti semaine mobimba kopesa bino ndenge nini mokili ndenge nini ba journée na bino ekozalela donc elingi kolakisa ete mondele akoki koye ayebi tango mosusu makambo oyo ekoki kosalama donc ba développa oyo ezali savoir na bango akoki koyeba makambo oyo kosalama na 50 ans bandeko bayindo tolamuka totiki bino mpona mokolo lelo oyo nakanisi tokopesa ndeko na biso lisusu maloba parce que basengi biso maloba bayeba kosukisa masolo na biso ya mokolo lelo matondo mingi ndeko mopanzi sango na maloba bazongiseli biso loko tokoloba kaka bandeko bolongola kobanga
bolongola kobanga pamba te soki boza kobanga bokososola pe ya mingi to pe makambo ebele te nzoka nde esika bamema biso to pe kobanga oyo tokóma nango bakoko na biso bazalaka nango te kala po bakoko bayebaki nature bakoko bayebaki mokili bakoko bayebaki mopepe bakoko bayebaki mai bayebaki ndenge nini moto fo abotama bayebaki komaîtriser milimo oyo bazalaki bokati na mopepe mpo nde tovandi boye tozala milimo ebele ntina mipepe ya vidi te eza na bamilimo nzoka bayebaki ete moto esika oyo bakotisaka ye to mpe esika bayaka kotika ye esika wana mpe kaka bimaka donc soki bakotisaki ye wana kaka esika bakotisaki ye esika wana mpe akobotama kaka bososola boza mikolo kasi ntango akobotama kokola nde suka nango mpe bakokunda ye na nse ya mabele mpo bakoki kotika nzoto wana te pola preuve aneke yesu esika oyo abimaki oyo mama na ye abotaki ye eza mpe ka esika oyo akotaki ava bima oyo to abotama kasi ntango akokola asali mission na ye esili non ntango akoli aye epai na biso na Egypte aapprendre bonzambe nzoka kutu Jésus mpe asambelaki fumuamba ne pungutulendo soki bino bokoloba fumu kimbango asambelaki Yesu kolandela tana période oyo baparade bamemaki na église protestante nzoka Jésus mpe to Joseph papa mobokoli na ye na Marie bayene na Egypte wana sikoyo religion africaine to bonzambe na biso bato mwindu nde ebandaki kodomine donc Yesu mpe de 0 à 12 ans asambelaki nzambe bayindo Moïse mpe asambelaki nzambe ya bayindo bana Israël basambelaki mpe nzambe ya bayindo ntango ye mpe Yesu akozonga pai na bango nde sikoyo nzambe bakoko na bango akosunga ye mpo accomplir mission par rapport à bonzambe oyo azwaki na Egypte ntango akokufa entre guillemets dans la 33 ava kufa nano na croix abeli Eli labasabakatani or eza na nzambe moko te kombone Eli nzoka nde abelaka koko na ye Eli mpo na nini otikinga mpo ntango akendaki kosambela na nani na cimetière tomonaki Eli abimaki wana na Moïse mpo bazalaki bakoko na ye yango mpe na kwa abelelaka bango ntango na obanda mission bino mboyaki lelo mpe na osukisa bomoi na nga na mokili oyo boya kasi mpo na nini botiki ngai nde nsima ntango akokufa bazwi nzoto nde bakenda yango na Kashemira bakondi yango me to baye kokosa baepai na biso babi amataki likolo te bandeko botika ndima botika kobanga soki tolandi ya biso fumoki mbangu tokozonga na nzela tokosala force wape esika biso nyonso bayindo tokozonga na esika tobungela ndenge bara balandi Mahome bazongi na esika babungela ndenge bachinois balandi Buddha bazongi na esika babungela ndenge baindien balandi Krishna bazongi na esika babungela ndenge bango mpe mindele balanda Yesu bazonga na esika babungela biso mpe tolanda fumoki mbangu po tozonga esika tobungela pamba te yango ndeza volonté ya tata mokeli na nzela ya fumu ba ne pungutulendo o batindeli biso fumu kimbango matondo mingi to tiki bino pona mokona lelo oyo nde tozokobongisa lisusu oyo ezali ba émission to bokutani ya mikolo oyo ezokoya topesi bandeko nyonso mbote ba oyo nyonso bayebi biso topesi bango topesi bino bambote tika ete kimia ya baye oyo ya biso bayeba kozalaka na biso ntango nyonso nde totiki bino mpona mokona lelo au revoir.